Voilà, merci beaucoup. Dès que ça revenait toujours, tous les lots, les 30. Les autres alliés à protestant TV na l'église locale ya CBFC à Lisalapa et wap tozomo na sika ba bilozo bima ezali lelo visite ya fondation Soki Francis o tozo ke lelo kotala ba orphelin na Kanluka kotiki la bango ba biloko lelo ba bi papa Francis a préféré na ko fêter na ba invité a préféré na ko partager na ba orphelin a préféré na za penzati zona ben c'est Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend à RO Bozola Nabiso. Dès que nous sommes toujours venus à Vino, protestant toujours dans le cadre du terrain. Le lot aux alliés, le 26 décembre, tous à l'église locale SBFC, il s'arrête pas pour Kabola, Babilo, qu'on a fait la fondation Soki Francis. Mais c'est besoin de papa, maman. Le lot a préféré na yeko Kabola. Oh, vous avez acheté 4 alors. Nous avons matériel pour solo là. Na secrétaire général de la fondation Yoka. Nous avons yoka nini oyo tozo kende ko Kabola le depuis bit na yali pour la bonjour CG. Bonjour. Ko se présenter aux ana na fondation to moni milona ba polo ba ji ba lo CG matala mutu. Ah kombo nanga Junior de Ndama. Aza secrétaire général de la fondation Soki Francis, que je salue l'administrateur en passant, le professeur à l'université d'Ottawa, Francis Soki Ngombasi. Les activités mini, les gens qui ont dans l'objectif mini d'abord, pour les spectateurs, nous sommes en notre président il est chrétien, protestant, baptiste, na motema malamu aza nango atali na période ya bafete oyo biso bamisusu tozata mosu na possibilité ya kozelo bakolia eza na bana oyo baza na orphelinat baza na bana mike ntango tokokina komona baimage bana mike ntango mosu eloko ya kolia oyo eza te bazozanga yango pourquoi pas kopartage moke oyo azozwa na bango yango wana vraiment eza objectif ya visite na biso lelo na orphelinat. Alors bandeko bazolanda na show biso ope bazaka na motema wana ya kopesa ope bazaka na motema wana ya kopamba mais msusu bazali na possibilité te to moyen te ya kosunga liloba nini kozala nini ya koyebisa bango puis président Francis Soki azolanda yo liloba nini ya encouragement ya koyebisa nakobanda mpona président Francis Soki en tout cas nakosenga epai ya Nzambe ya continuer kopambola ye na makanisi oyo aza nango po bato mingi bazozwa ata mosusu koleka ye bazokanisa kosala bageste oyo te. Ce n'est pas important ya koloba budget oyo ebimi awa budget ebimi eza mpena consistant ensemble na bandeko mosusu bapartenaire na biso mosusu baza na Hollande na Canada, Angola, du part du monde oyo bakanisi kosala geste mpona eloko oyo eloko mosusu question motuni ndeti bandeko mosusu baza mpe na besoin kosunga baza na besoin kopartage na baorphelin baza na bakoki te na possibilité te liloba nini okoki koyebisa bango. Bon, nakoyebisa bandeko mosusu kobandana baoyo bazozwa quelque chose bamekaka kopenser koliaka na bato nde bakino alobaka liaka na bato eza slogan moko ça semble vulgaire mais ezoloba ebeli liaka na bato mwa moki ozozwa po oyebaka kopartage mpe na bato baoyo mpe baza nango te ou oyo baza na besoin ya comprendre qu'est-ce que la fondation Soki Francis ou baza na besoin ya porter une pierre na eloko yango bakozala toujours les bienvenus. Donc bazala tomber na bonne main parce que toza boui soki eloko eza boui epesi biso tosala mpona baboye tokosala en tout cas voilà. Merci beaucoup.
Ok, toujours continuer toujours à tozani na siège social na bango. Na nous penza to longwe te poto ke lesika bande connexion bazali alors toujours mais quand même ko cela fait muke je la toujours pour ça. Tout cela muke to yeka pe ba vie ya ba mama ba makanisi na bango ezani concernant activité ya d'abord félicitations et puis joyeux Noël, bonne année. Merci pareillement. Ok, et puis c'est Suzanne dans la fondation qui nous battembe là de collège dans la polo. Bien sûr, toi nous savons déjà tous ceux qui nous parlent moi pour nous embarquer ici dans la fondation Soki Frankie pas bon. D'abord, yo to nous ça biso Suzanne dans la fondation. Maman Germaine Botoko, secrétaire général adjoint chargé à ma maman. L'activité autour de ça là, ils allaient activité beaucoup à cœur. C'est-à-dire activité où ils allaient dans l'objectif de la fondation pour aider les vulnérables. Tukutani na mokonzi oyo azala motema malamu mpona compte ya président Francis Soki oyo azali initiateur ya fondation Francis Soki nde asali mpona année oyo ndenge ezosila topesaka même sourire na baorphelin na biso ke bazala quand même na même pied d'égalité ke biso parce que biso tozofete tozoli ata mo basoso na ndako na bana bango baza na moto akopesa bango te yango président akanisaki alobi nono na fin de l'année boye fo tokende komona bomona baorphelin na biso balia ata mwa soso bango mpe basepela na bonane donc ezali initiateur na biso président Francis Soki oyo asalaka ngo mbula na mbula et chaque jour asalaka ngo aza moto ya motema malamu asalaka baaction de cœur au mingi donc tozopesi vraiment bafélicitation na oyo asali mpona bana na biso oyo baza baorphelin. Merci. Les premiers jours, il y a eu un peu de population où tu as fait une matinée autour de l'hôpital. Personnellement, vous sentez comment? Vraiment, nazaki nesengo makasi ya komona ki euti na mutu na ye. Eza te ki to proposaki ye et puis asali yango euti vraiment na motema. Tango asepeli alobi nono abengi biso alobi ba membre naza na posa ke osala action oyo ya motema pour que ngai nazolala te mpona bana wana. Alors bokende na lobondeisa bango et le reste tokotala nsima tosepelaki makasi mpona yango moni biso mpe tomipesi corps et âme mpona kotelema kotika makambo toza nango mpo toya quand même mpona koyede bana na biso baza baorphelin. Vraiment, merci beaucoup. Voilà, toujours continuer. Merci Jonathan à Moussa Lozosala na cinéma caméra, na réalisation. En tout cas, félicitations à Moussa. Dès que tu as mis temps, on peut s'abonner, on partager. Merci à Papa Francis Soki. Na confiance au PC Protestant TV, le taux divisé par image Onzambe Azanga Teko Baxelayo na ba initiative Ozo eza facilité nous tunions en ligne abimisa budget au biso to moni mpona kokabula na ba orphelin Nzamba Baxelayo Nzambe apambola yo na bino to kutenda quelques instants to le kana transition qui to le kana orphelin. Merci. Yahweh Nzambe tinanguya na yo biso digana beto likisana tosangana beto zala moko kutoto ngani ngombana Yahweh Nzambe tinanguya na yo biso digana beto likisana tosangana beto zala moko kutoto ngani ngombana masia Yahweh Nzambe tinanguya na yo biso digana beto likisana tosangana beto zala moko kutoto ngani ngombana masia Yahweh Nzambe
Merci beaucoup de Febisaki Bino. Toza awa na kati ya Kanluka na commune ya Kitambo, toza na kati ya Kanluka na orphelinat oyo sika bandeko na biso ya fondation Soki Franki baye kotikela bana ya moke oyo Nzambe apesi na bango po ete bafete mpe na Noel nde tolobane bandeko loboko epesi eza loboko oyo epambolama mingi ya koloba eza te toujours na lolenge nini cérémonie ezoleka na kati nini bapesi bana tobozanga te kosabone po partage balien po ete tosunaka un nyonso baoyo bazangi mwana azangi papa na mama yo ozotala video oza papa na ye oza mama na oyo Nzambe amete wa deker kozanga te kosunga bango po ete ozala bénédiction na bango tozokota na kati na camerage nata mpe bandenge ezolekela merci. Merci Jésus. Seigneur, tu es une recommandation mon véritable église. Et pour rendre visite na ba vulnérable, pour rendre visite na ba orphelin na ba veuve. Seigneur, yo lobi na biso loko moko lobi na tango so botu na biso na zaki malade, yaki kotalanga na zanga ki ya kolia opesinga. Seigneur, tu es liboso na na tongo lelo Nzambe tu es ko visiter nde yo Nzambe au travers ya bana o. Tu es kotala bango te Yesu po toza na ngo ebele. Mais na muki opesi biso Nzambe nde tokanisi pe bango olobi na biso to lia na babola olobi na biso na muki ozopesa biso to kabola na bao bazangi. Seigneur, tu es liboso na tonga lelo Yesu ko rendre yo visite na nzela bana oyo Nzamba lolo memi biso kati na Yesu ko Seigneur yo yeba imokola lelo ekozala bo Seigneur totiki moment na maboko na yo e bandeliki no suka na maboko na yo Nzambe bano to eko visiter bango papa eza mbala ya ni bale meza ya suka te Seigneur yo Nzambe otindaka bato Nzambe obengaka Yesu Masia des extrémités de la terre Seigneur Bible lobi na ngelo bi personne ne peut nous batu ya suka te Nzambe to komi na suka mbila kuna suka mula combien Yesu Masia ba connaître de 80 Nzambe lola benga na nzela na bango Yesu Masia oh osala makambo minene pe ba sali na yo babima Seigneur Nzambe lola je m'attends Seigneur nous attendons Seigneur na ba serviteur na kati ya bana oh Nzambe yo za Nzambe o ya sala ka miracle bisiko batu baboka kelika Nzambe to mosusu bano eliki ezanga mais pas na yo Nzambe yo za na plan moko formal la vie na bango Seigneur lo samba na ngalo Mosena Nzamba lola Nzambe tikete ba accéder na destinée na bango na kombo na yo Yesu Père éternel yo tina balo na sena mo pour un but laisse que Seigneur bitouanes à la terre nanguya kombo na Yesu Masia nyonso asaka o nyonso diable abongisi pour na détruire vie ya bano to rendre en ni les sens de fait au nom de Jésus-Christ de Nazareth Seigneur Dieu des armées pambola biso pambola fondation Francis Soki afin que to sala lisusu ya koleka o to sali lelo lokumu ezonge pai na yo na kombo na Yesu purifier sanctifier nyonso to memi na makila na Yesu Masia bali yango avec action de grâce na kombo na Yesu Masia amen amen oye bomoni tokoti ndenge balobi na eloko nyonso ifo kotiana Nzambe liboso yango wana yango tokoya kobanda mamo te tose kopresente fallait tosala prière etika nyonso à chaque fois aza moto aza social à chaque fois azalaka asala baaction même si aza awa te akanisaka toujours yango lelo biso toye na kombo na ye et puis là ba partenaire nyonso o baza na kati ya fondation
Je cite Kobandaye, mon partenaire à l'Iboso, professeur Francis Soki, maman Sylvie Porsche, notre frère Francis Kondouzi, docteur Maviti, et les autres, Baza et Belé, Oyo, Baza na souci à Kokanisaka. Chaque fois, Bana Oyo, tout le monde a dit que tout le monde a dit que tout le monde a fêté, j'espère, à la fin de l'année, Bana va dire à ma soso, ma loso. Donc, c'est bon, Bana Oyo, Bazangi, Baboti, Bazangi, nous avons soutenir, pourquoi pas, Tolia et le monde a bango. Le rôle social, notre président Francis Soki a ici pour partager le blog on a bino. Nous avons 3 sachets de sucre, nous avons 2 sacs à loso, 2 sacs à semoule. Tant que tu as qui awa, c'est un peu de difficulté à nzungu eza tu es na nzungu moral nous. Tu es na matuka mi balé. Tu es nango, ma bertini ne susu. Tu es na baji, tu es na la suka. Boîte à miliki, ya munene. Tu es na quantité madesu. C'est belé go sunga pizza. Amen. Tu es na carton soso, moko. Et puis, quand tu yaka, parmi les difficultés, tu es ça sur la télévision té. Bana télévision té. Tu es vu nos télévisions munene ça. Papa Francis, merci. Merci. Ok, merci. Papa Soki nzaba poni. Soki nzaba poni. Soki liboso za na mapamboli na yo. Donc yango wana tosalaki geste oyo eza ya mibale mbala mibale to ya awa meza ya suka te. À chaque fois ceux qui demandent moko ezali bo ba coordonner ezali to ba accéder ba coordonner mususu okoki toujours kokomela biso be ko benga biso adresse na biso eza wana siège social na biso na Lisala avenue Katanga 45 na kati ya église ya locale ya Lisala na Kasavu. Oui, aussi la biso lettre, ngane secrétaire général nazalaka tous les mardis de 10h à 14h. Ce qui kobenga oboya okutanga wana tososa desiderata na biso tokotala na makoki otokozwa tokoki toujours kosunga neti boyebisa biso mamba télévision. Bino bozo encadrer bana pour continuer laksa bango nzela. Nzambe oza tata bitike azana bango. Pour continuer laksa bango nzela wana. Donc, vous pouvez savoir un message espoir. Et là, au mon côté, c'est impossible pas y Nzambe. Lelo, parce que orphelin, orpheline, lobby okuna a changer d'identité. Comme parent, comme président, comme ministre. Et puis bon mais quand on a bana malobama bête. Bozo bango lo la bana oyo bino bokubuti. Et puis biloko oyo ezoya awa bango nde bazala ba premier bénéficiaire nango. Télévision je musuta tokoya tokutaki télévision yango bazotala. Biloko na bango baliaki toyebi ke yango te okoka bango mbula mobimba. Amen. Mais dis-moi barolia de kosala ke ata un mois et demi bazala un peu na nzoto kolongono. Yango wana ezalaki message na biso na part du président Francis Soki, tous les partenaires et nous qui sommes là, toute l'équipe de la fondation Soki Francis. Et puis tu profiter de vous remercier bino pour na accueil ndenge boyambi biso et bien que tu ko tika biloko wa ko ba te biso biloko wana to zwa ngote. De notre part, nous tenons également à vous remercier pour votre accueil si chaleureux. Voilà un peu Maloba, on a part de la fondation. À part
biloko wana toye nango enveloppe ezawa une petite somme lokola miliki na sukali eza wana ntango mosusu ekoyede bosomba ti botya na kati kuna nini yango wana makala donc voilà. Nga sur na part na biso oyo tozali nango ya koloba yango wana to remercie bino badebite na part na bino soki liloba ezali toza wana tozoka. Bon, nga nakozanga eloko ya koloba te. Nakozanga eloko ya koloba te parce que ntango namonaka bato bayaka boye esalaka ngai mposa kolela. Mais nabombaka bama ya miso na ngai na motema. Kotala esika tozali na kati ya mboka, na kati ya zamba. Eke bato oyo banda to banda lelo tokomisi 20 ans. Ata kutu chef de ata kutu bourgmestre na biso te. Mais ezana bato likitisaka pona mutu te me pona nzamba. Papa Francine soki alandi mutu te alandi étoile ya mbotama ya Yesu Masia. Akomi lokola base ba berger oyo bakenda koluka ba roi mage bakenda koluka étoile bazolanda étoile bakenda kutango na zamba tala zamba yango oyo esika Papa Francine atie mutu na bana na ye pona oya kopesa bana oyo eloko ya kolia nyonso oyo tolobi awa ekozala nango ekendaka epai te na ngulumaka awa nalalaka awa nafandaka awa butu moyo ekende epai te tozana eloko moko kozongisela bino te ko perdre le temps ozana eloko te ko perdre le temps oya awa eza mpe eloko ya motuya merci na o papa asali mais pasi na ngai ezali ke ezala mbala ya suka te soki nzambe kopambola je crois ba conteneur koya awa koya awa ba conteneur koya awa oyo tozwi eza ebele mais oyo tokozwa lisusu ekozala mpe nzambe oyo tosambelaka aza nzambe multiplication amultipliaka baba bota na biso bana na biso na biloko na biso nyonso ekumisa nzambe lelo eza na bato baza nango ebele bazokanisa te tokotisi mikanda epai na epai kaka mpona okende kosenga ndi ndenge naza nazokende kosengaka bato nakokobomba na ngai te oya oyo nazoya otambola na bongo ville mobilo nazokende kosengaka nazokebetaka baporte abali me nayebaki te kende papa na ngai akotinda bino bokolia nayebaki te soki namiyobelaka na lila tambo na ngai te tika nzambe amona bino papa nzambe apambola yo esika ozali toyambi badon na bandeko tindi toyambi bango na esengo nyonso vraiment na kombo ya Yesu Masia soko otali bisika bango baye nga kutu na bangi basaki wana ke bakokweya mais bakwei te esika ya mai mutu po ayawa ikwaza na bolingo parce que kubanda awa tisa kombi totia pancarte te so ko kuna na station manga pano mona pancarte ya bato ya Selembao balungwe Selembao baye kotia nga libeko bangi sangate nga nzambe nanga azali pancarte donga na kobanga ngote nzoka te provision on nzambe alobaki eza ndenge tika nzambe apambola bino mwa peza bebe na bisa kwa mwa tokondaki ngoli akofaki bebe na ine te na abelaki mpe mwa mingi tokoti po hôpital mpe mwa mingi de 3 mois ezali kokofa nde aleki bana na quartier asali mwa mabaya ape na lokalite bapesinga mabele te tokondaki merci mamasi ntango toyaki doya mwana moko abebe azalaka o wana nasemani mosusu ayaka ya liboso ye wana alali tika ye mpe kaka boye mama akosi biso oyo nazoya tya mwiji na moto nyonso asedispose po akompagne papa Francine na biso biso totondi bino botondi mpona nyonso bosali biso koza wana tozoka baconseil na bino toza bankadre ya bana tokokontinue kosala yango mpona accompagnement na merci beaucoup. Merci. Photo d'ensemble. Na moto nyonso asedispose po akompagne papa Francine na biso biso totondi bino botondi mpona nyonso bosali biso koza wana tozoka baconseil na bino toza bankadre ya bana tokokontinue kosala yango mpona accompagnement na merci beaucoup. Merci. Photo d'ensemble. Parlez à votre femme. Bonjour. Comment tu t'appelles? Mariam qui?
Mariam, qu'est-ce que tu vas dire à papa Francis Soki de vous avoir visité aujourd'hui? Elle a mérité de manger. Elle a tenu aussi sa merci aussi Seigneur. Oui, allô? Allô? Bonjour. Avec les yeux, Merci beaucoup. Merci. Et Même sur non, votre on va tourner. Bonjour bébé. Fallait tout y aller na ye. Papa Francis. Papa Francis, Merci beaucoup. Merci. Okoloba nini na papa Francis Soki pe fondation Francis Soki nous demandé va visiter bino na makolo ya mite. Merci na nyonso asali mpona biso ndenge akanisi biso nzambe mpe akanisi biso ya tv basuka biloko ebele ntango tokolia epesa biso sante nzambe akobakisela ye bambula likolo ya bambula Bonane bofete bien. mpona nde tofute bien nde tomoni bongo ya meshe mpona biso bajeune fille tozala Tobetela ata papa Francis Soki. Merci pour la nyonso esalemi na esika oyo. Papa tokomi kozonga. Totiki bozongi na biso na maboko ya Nzambe. Na maboko na omo santu tambola na biso. Mituka tokomata ba moto za mobateli pe mosungi na biso. Nzambe kanisa loboko moko na moko e contribuer Yesu pona bana o bazwa o bazwi lelo. Pambola bango bakisa lisusu ebele pambola biso nyonso pe pesa lisusu ya ebele pour que to pesa pe lisusu ebele. Nzambe totiki lobano na maboko na yo pe sika na maboko na otikete loboko na o ya nguya loboko na o ya bénédiction ezala toujours na esika oyo. Nzambe biso toke lelo toyebi mukoto ozonga te yo nde Nzambe oyebi mokolago. Nzambe tikete siko ekauka te bazanga ya kolia te bazanga ya komela te loboko na Nzambe ya bénédiction ezala likolo na bango pe losambola ngai Nzambe ndenge toke Yesu eumela te Nzambe opambola biso tozonga lisusu mpona lokumu ya kombo na yo totiki nyonso na maboko na yo lokumu ezonge epai na yo na kombo na Yesu Masiya amen. Amen. Bayo. Merci pour la nyonso esalemi na esika oyo. Papa tokomi kozonga. Totiki bozongi na biso na maboko ya Nzambe. Na maboko na omo santu tambola na biso. Mituka tokomata ba moto za mobateli pe mosungi na biso. Nzambe kanisa loboko moko na moko e contribuer Yesu pona bana o bazwa o bazwi lelo. Pambola bango bakisa lisusu ebele pambola biso nyonso pe pesa lisusu ya ebele pour que to pesa pe lisusu ebele. Nzambe totike lobano na maboko na yo pe sika na maboko na yo tikete loboko na yo ya nguya loboko na yo ya bénédiction ezala toujours na esika oyo. Nzambe biso toke lelo toyebi mukoto ozonga te yo nde Nzambe oyebi mokolago. Nzambe tikete siko ekauka te bazanga ya kolia te bazanga ya komela te loboko na yo Nzambe ya bénédiction ezala likolo na bango pe losambola ngai Nzambe ndenge toke Yesu eumela te Nzambe opambola biso tozonga lisusu mpona lokumu ya kombo na yo totiki nyonso na maboko na yo lokumu ezonge epai na yo na kombo na Yesu Masiya amen. Amen. Bayo. Merci beaucoup, Cordon. C'est quand même la maison où vous Cordon, posez tes Cordon dans la qui ne pas, donc vous comprenez, là il faut mal. Nous tous aux ala, on a bana, on fait ce que c'est pour faire ça, pour nous amener à la fondation. Alors, personne n'a eu à la manière pour la maison. Premièrement, on a un sentiment de joie, mais aussi un sentiment de tristesse. Sentiment de joie parce que tu peux se servir par balle. Sentiment de mawa, au moins la bonne amitié, les parents baboua, tabaou, bayotika
oyo mosusu bayebi kutu babore bafomi bakote na matoi donc mwa mpasi yango wana mais esengana biso eza mpo topesi bango pese. Alors ntango ozoyoka basituation ya bongo toyokuta bana na etat en réalité vie sociale na bango eza mpenza stable te, bana baola mpe na bacondition ya bien mpenza te, bana baza mpe misika ya bien te. Alors bandeko kozala nini na bandeko baolanda baza na besoin kosunga, baza na besoin ya kopesa pa bana bandeko kozala nini ya koyebisa bao baza kolisite liloba na ngai ekozala bana baza lipamboli euta epai nzambe bango te basengai bayana mokili biso ndenge tosengai bayana etanke baparent ntango biso tozolia bana biso bana ndako bazolia tokanisaka mpe bana oyo orphelin tokanisaka yango wana eza mosala ediseter ya projet oyo professeur basi soki y compris ma partenaire, je cite Maman Sylvie Porsche, Papa Chico Nzuzi, Docteur Sébastien, Mavitidi, Baza Ebélé, les autres. Voilà, les Moussala Bango, Bazui. Souci bon Baza Nango Tolingi, ceux qui congolais, nous sommes dans la Matéisiana. Pour lutter même contre la pauvreté. Merci beaucoup. biso mpe tomi tobakisaka nde tobeni bandeko awa bana na baage oyo esengeli mpo bazala na basituation ya baboti na bango mais lelo bana baolia mpe na bagu na bango te baolia na goût d'ensemble, c'est-à-dire so balandi pondu atozali na kosa nango te fo liaka mpo koza ebele nini toza na besoin kosunga oza na besoin kopesa bana bango nde bazali tomoni awa mpenza te mwana ya 20 ans bana nyonso baza awa baza na moins de 20 ans moma ya kosunga yango loboko epesa eza loboko oyo epambolami moto aza responsable awa aza mama deja colère asalaka te abetaka kaka baforce yo motu oyo oza na yango olokendaka kobebisa mpa bato moko babwakaka inutile okebebisa bambongo inutile esika ya kolona yango mabele ya malamu ya kolona yango kolonebo te yo lingaka kaka babengi yo na kombo moko okeyobimisi mbongo inutilema babwaki yo kotoka okeyobimisi mbongo inutilema esika ya kolona yango bana baza mike stabilité na bango eza malamu te bana misusu baotanga mbongo eza te bana baolia bien te bamaladi to lobi na ye baza plus de 50 bana baza a le moment ya kosunga yango en tout cas biso na part na biso tofélicité bino fondation Soki Francis na mosala oyo bosala na yebiki eza mbala ya suka te mpe bosalaka yango deja nzambe apesa bino abakisela bino ntango nyonso bozangaka te kosunga tokomi koma na suka eloko moya na bakisa émission eza protestant tv président Francis Soki aza protestant aza mwana ya cbfc atangi baklasse na cbfc asezwi diplôme aza na cbfc azalaki ancien président Kiaga moko d'église locale ya CBFC ya Kinshasa. En passant, on a salué les membres de CBFC. Puis azalaki moko ya bakambi ya conflimage. Les fanfare petite majorité ezalaki dirigé par Fé Mombemba. D'ailleurs, Diacre Thomas Mombemba azam mentor na ye. Donc azam mentor ya prof Soki. Donc azam pena mwana la maison, fils maison. Donc, tant que l'école va bon, biso peto bino ba membre ya eza esika oyo ya koyambo eza maboko ya koapuye na babiloko ya boye esalamaka partout. Donc eza eloko oyo ya kosoutenir même gouvernement ya babiloko ya kosoutenir yango oyo tolingi tolonaka na mabanga mpo tobénéficiaka na yango tolona na mabele ya kitoko mpo nzambe azanga te kopambola yo bana baza koma mike nga personnellement naza na place nzambe ya baorphelin azangaka te kopesa baoyo aye donc tosabone topartage nayebika bainformation malamu ozwa awa nzambe apambola bino encore une fois de plus tokutana na bino basi merci. Sana